Bandeko mbote. Mbote mama. Natondi na nkolo mpona mokolo ya lelo ndenge mosali na ye asalaki kosala programe watie nakoka lelo kotelema po tokoka kokabula liloba ya nkolo komite ya ngai moko mpe na biso bandeko biso nyonso tokoka koyeba nini oyo esengeli na biso kosala. Amen. Ya yambo napesi merci na nkolo malgré tout. Amen. Lobi ntango nazoloba na bamama papa ke tension nakoyoka motu mpasi or ke tension ese emataki na ntongo natala tension 15 obe nzambe nanga likambo te namelikisi mabi nakei. Alleluia. Mama ke naza kolia deja nakokenda kozwa metro. Nzambe asali. Alleluia. Natondi kolo. Amen. Mayemba nzembo malgré boyebi yango te. Matei oyo ya solo, Matei oyo ya solo, toyokaka na ndako ya Nzambe ebongolaka bizaleli na biso. Tolakisa Matei kondima na Matei, bana ya Nzambe boya tokende tokondisa Nzambe na biso. Toyoka liluba ya solo, liluba ya Nzambe. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Tokende tokondisa Nzambe na biso. Toyoka liluba ya solo. Amen. Alléluia. Bana ya Nzambe boya tokende tokondisa Nzambe na biso. Amen. Liloba na biso tokoyoka lelo mama na litei na biso omi lengila komi lengila omi bongisa oh tomisenzela Yesu akozonga kokamata bayengebene oyebite ngunga nini akokomila yo na yango sala misalana o bamama tomisenzela kokamata bayengebele oyebite ngunga nini akokomila yo na yango sala misalana ye. Mama na litei na biso. Amen. Mama na litei na biso omi lengila omi senjela. Tokotanga baoyo bato ya lopoto batanga na lopoto. Baoyo ya lingala batanga na lingala. Amen. Ngai mpe na monoko ya mboka wana botemela na yango na kotanga. Alléluia. Tokotanga oyo likambo esalaki lobi makambo. Litei wana ebongisama depuis longtemps mais lobi ebungi. Kaka naza kaka wana eloko te misu ezomona lisusu te. Nzambe nanga mais natanga nga na biyango te. Natanga nga na biyango te. Pende fena binjambe. Litei osilaki kopesa ngai. Bongo sikoyo ndenge nini naza komona lisusu litei yango te. Namoni mbala moko miso efungwami. Kaka sika naza kosala yango. Alléluia. Litei oyo ezali na nzela mibale. Totala Matthieu chapitre 25
verset 1 à 13. Oyo moto ya français atanga moto ya lingala atanga bonga mokona kutanga na monoko mboka mpona koza komeka kolimbola mote bitei ezali ya mokuse kaka tokenda mingi molai 25. Matthieu chapitre 25 verset 1 à 13. À 13. Oui. Totangi na kombo na Yesu Kristo. Lisese na baseka zomi. Bongo bokonzi na likolo ezali lokola baseka zomi baoyo bakamataki minda na bango pe bakendaki kozwana na mobali na libala. 2. Mitano na bango bazalaki bilema mpe mitano na mayele. 3. Njambi bango bilema bakamati minda na bango nde bakamati mafuta na bango elongo te. Nde bango na mayele bakamati mafuta kati na milangi esika moko na minda na bango. Eumeli mobali na libala bango nyonso bayoki pongi pe balali. Kati na butu mongongo eyokani ete tala mobali na libala bobima mpona kozwana na ye. Bongo baseka yango nyonso balongwe na pongi mpe babongisi minda na bango. Bango bilema balobi na bango na mayele ete pesa biso ndambo na mafuta na bino. Njambi minda na biso izali kojimama. Nde bango na mayele bazongisi liloba ete te soko ete ekokoka mpo na biso mpe mpo na bino te. Bokende epai na batekisi mpe bosomba mpo na bino penza. Ekei bango kosomba mobali na libala aye pe bango babongi bayingeli esika moko na ye kino libala. Pe ekuke ekangami. Na nsima baseka mosusu baye pe balobi ete kolo kolo jipwela biso. Nde ye azongisi monoko ete nazali koloba na bino solo ete nayebi bino te. Bango bokengelaka po ete boyebi mokolo soko tango te. Amen. Amen. Matthieu 25, 1 Alléluia. 13. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, voici l'époux, allez à sa rencontre. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent, non, il n'y en aura pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, je vous l'ai dit en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Amen. Amen. Nakutanga na Mungu na biso. Amen. Bona kifumu kya mazulu kifanana ye kumidi ya ndumba zabonga minda myawu mukwe kiki toko dendambisa. Zitanu zakala mazengi, zitanu zakala nduka. Kadi ba mazengi babonga minda
katika bavitika maziko baluka bavitika mazi muumbwa byau vakimosi yeminda myau toko dyandambisa bu dyayi dyazingila babonsono banungina se balele mumbingu anti mwakala mbokolo tala toko dyandambisa luvaika lwankika buna bandumba zozo za zosono batelama bakubika minda myau bamazengi bavova kwa banduka lutuvana mazi mena yeno kadi minda mietose mizima banduka bavutula bavova kati ka malungi di kwa beto yeno ko luenda vele kwa bateka ngamu lwa kisumbila buba yenda sumbimo lwa kisumbila buba yenda sumbi toko dyandambisa dya lwaka bakubama bakota yandi mundambisa kelo se kibindukulu ndumba za kaka zazimunina lwaka zavova fumu utuzibudila kansi yando vutula wavova kedika mono yiluvovele kiluzeiko idyao lukaya meso kadika luzei lumbuvo lokulako. Oh, tomisenzela yeso akozonga kukamata vayenge bene toyedite ngunganini akokomilayo nayango salamu sala nayo nini tokomisenzela nini tokubongisa mafuta na biso yoko ya na eglize pasko yaka na eglize ndio za kumisenzela deko neti na Congo na ba eglize na biso tobutami na ngo protestant bazaka na bakarte ya lingomba mundimi nyonso ifaza na carte na ye bakata monta oyo kukofuta kupesa ka chaque mois neti na kotaki na 12 apôtres kuna pesa oyo eza na yo parfois olingi kokamela nkolo na yo mingi kasi bakata monta non pesa na ndenge na yo bamba te oyo wana ntango ozali kosala sala mosala na nkolo yesu masiya sala mosala na nkolo yesu esengo na yo nalola ondeko ekukisama esengo na yo nalola ondeko ekukisama mutu na mutu amisenzela pakomoka mafuta petrole mpona kutia na mwinda na ye ezali teke paske tokendaka na eglize yango wana ke na kokenda na lola ubie na kokota ntango toko yandamisa akuya mobali ya bwana ntango akuya ezali mpona bongo te telema sala mosala pesa ngai ntango naza kozwa mosala na ngai ya mosala ya kiburgumestre nazalaki kobondela na nzambi nayebaki te soki banome ngai nayebaki te kasi namoni kaka mpo naza kosambila lela kolala midi 3h du matin 5h du matin na 5h du matin namoni tata na ngai azalaki mosali ya nzambe tata na lingumba badiakle balingumba baza kolanda ye nsima tata liboso akutaki nga na vandi na libonga mama moko avandi na sege tata mbala moko aye telema yo mokunzi mopembo vana ngo telema ale yo telema vana na libonga ale yo vana na sege bato basali ya nzambi nyonso félicitation tata alobaki na nga nini okomi mokunzi mbongo yo kozwa na bokunzi na yo yambo kangisilaka nzambi na kubusana mpe basali ya nzambi te
likambo wana nalamuka ndoto nabondeli na tongo babengi biso tokena na biro ya commune nayebi na nga teke basi banomaki ngai nayoka kaka napomi bubumesa kasi likambo oyo tata apesaka ngai comme conseil ngai natika yango te nabusa na yango te ti lelo nasalelaka yango mpo nini kokaba kusunga mutu nyonso oyo yo moni aza na difficulté ezali kobongisa mafuta na yo oyo ya kotia na mwinda na yo petrole na yo eza lese pase na yo mpe ntango ozali kondimela nzambi na yo ezali kaka te parceke likolo na ngai naza na kondima na kokenda kaka na lola d'accord okokenda na yo na lola kasi eske ozali na kondima ya misala eske misala na yo ezali ya solo tala ndakisa moko ndakisa te eza likambo ya solo na 12 apôtre omoni na 12 apôtre ezalaka lisanga bantoma sikoyo tokuma tozokenda na noel oyo matondi disciple wana ye ayebaka mbongo ekotaka parceke makambo tosili kosala balobaka te lokola aza komona bambongo aza kosala mokonzi alingumba yeni toza kobongisela mbongo parceke soki kaka mbundula twade esudi bie matondi ale bakei kotika yango na biro kuna na ti pepele na biro ya mosakoli ye mpe ngai likokena kobebisaka mbongo na nga boye te jamais mama yango nezi wana azalaki mosali azalaki momemi mama yango nezi wana akufi nzoka nde akenda komona oyo aye makambo oyo ya solosolo mpo na misala na ye disciple wana akomi maladi akenda boye nzoka nde nzambe abambi ye mpo akenda komona soki aza na ndako batambusi ye balakisi ye bandako nyonso ya bandimi nyonso to ya 12 apôtre bakenda lola batambusi ye ti omoni kuna eza na bakatagoli gombe ezali mbinza pizo ezali makampagne ezali bisika nyonso bakonzi minene bazali bakomi kuna alobika oyebi yango neze intel oui nayebi ye omoni budinge azali kuna batambusi oyo anga ndako tokende babaluki bakomi kokenda na makala balakisi ye tata na ye na bambienga omoni sika tata na yo ndako na yango wana bambienga kuna aza kozila ya ye fumbusu balongi wana me yanga ndako zila bakomi sika ya ndako nembo voilà tala ndako na yo yango wana kuna basali baza kubondela ndako na yo yango ndako na ngai yo pesaka te yo pesaka na yo te olobi ke sino mosakoli aboliaka mbongo na yo yo osalaka na yo te osalaka bien sûr mo ndenge okendaka na kosala misala kubongisa babanke parfois kuteya na nde bon mosala na yo mabele na yo yango oyo batia bafi de fer ndako na yo yango wana okota tosali yo boye mpona obungwama obungwama mpona omisenzela tozokozongisa kenda obongisa soki okobongisa te ntango okozonga ndako na yo yango wana bamona moto asi nakuma tata mwana mpe molimo santo bolimbisa ngai na makambo ngai namoni apati ya lelo tala makambo apati ya lelo nakomi opesi tala mamadi yango nese intel tala ndako budingi ye
moko kaka. Yango bandeko tokenda mingi musika te. Yesu bandumba juni wana mitano wana yazoba bazalaki mpe kokende eglize bazalaki mpe kosambila kasi bamilengilaki te. Okozwa na yo momo ya seko me place ya kuvanda eza te. Mobali na ngai ntango akomaki na pasi akomaki na Nouveau Testament na ye akomi kosambila nakendaki namoni ye ntango akufaki alati bien me avandi liboso ya ndako na Nouveau Testament na ye na ndako moko kitoko kasi na liboso ya ndako na vilanda me kitoko nayebi te ndako wana ya ye non. Donc nakanisi ya ndenge abongwanaki kuna mpe azalaki kosalisa bato azalaki na moto akosalisa mpe mingi nakanisi yango wana avandaki libanda wana nakanisi mikula ndako azalaki moto mosusu mobali na ngai. Yango bandeko misala eza na litomba misala ezali mafuta mpo komilengila kotia na mwinda. Tozali na kondima toyaka na biso na eglise toyokaka mateni kasi tozali peut-être na kondima ezangi misala nga keke parfois naza na kondima ezangi misala. Leki na ngai andenge ka nauti koloba ke pai na biso bazaka na karte. Leki na ngai azalaki na libala na ye mobali na ye azalaki chef du personnel na ntango wana baza kosala baraza inga. Mobali na ye ale azokobala deuxième femme. Sikoyo basali nkolo alakisaki ke Louise okokota na pasi 5 ans ya pasi me libala eza ya yo me kama motema 5 ans. Mokolo wana Louise apesaka karte na ye leki na nga nalanda ye nde nalandaka na 12 apotre aza diamonese ye mpe lokola bawanganaki Yesu alongwa bazongana protestant. Mokolo wana fete ya bonane leki na ngai ntango bazokobala deuxième femme bakena na magasin pesa fungula na mwasi na ngai direct chez moi biso toza bato ya sekubanda yake kobala mwasi na ya muyombo pai na mobali muyombo. Leki na nga akamati fungula apesi akamati kaye apesi akamati mbongo apesi akena na ndako bani kosala mwa badebrouillard na ye kaka ndenge wana na bani koedele wana za bourgmestre. Sikoyo bonane awuti eglise aya boye atuli mbanda na ye wapi biloko nanga mpo bapesaka biso mbongo kwalamba te oyo kaka mwasi oyo na ye wana moto alambaka akamati soki azongisilaki nini soki azongisilaki nini bamona kaka bana mama na bango bi bana mama papa foutez-moi les temps faites kuna musique danse na ketoti bana bakimi pa ya diretele diretele ya inga yengo aki papa yengo mama kufu mama yengo akimi bango na voiture azwi Louise ti na pedale akekuzwa dokteri ya ti dokteri mwasi andobi doktera ya tala fini nzonga nde bon lokola village eza mpe mosika te parce inga na biso eza mosika te lokola village eza mosika te obongama mpona kotika koro bali oyebisa mobali kuna aza te fete ntango orke Louise akei batuni ye karte na ye talaka makambo nzambe alakisi karte na ye azalaki nango wana te me nzambe alakisi karte na ye alobi oza ya kokoka misala na yo eza ya malamu nzela yango oyo kasi baluka omoni mwana wana okotika ye na nani tala na mobana na wana tala ndako na yo ndenge okumi mpona bana na yo mpona pasi oyo oza nango kuna na ndako na yo
mwasi wana kobwekola bana wana te zunga Alléluia. batala nouze balingi bakende kotika bembe na mboka pa ya tata alamuki Yesu yo. docteur atala bo jengo alamuki atali alobi na ye kaka yebisa bainfirmier basukola ngai ayebisi bainfirmier basukoli bon yengo azolaki kozongisa na ndako akomi mosala na ye misenga wana mwasi wana asalaki nzambe mpe lifuta ekuki maladi na ye azalaki nanga kovimba omonaka vimbani mwana oyo liboso atali atala bipapa tokovandaka na moto oyo ntango boni zwa mwasi na okende ozongisa ye pai okende ozwila ye otika biso tranquille na ndako papa obe bokenda na mbuka kuna bokenda na mwasi na ye ake kotika ye kala te o akufi anaki abikena tikanga walekila malubaka bongo lele mukuna kokola yani mukufalaka nange lele mukuna kokola yani mukufalaka nange lele ngeme mona ngeme mona kwena ngemusi bandeko tomilengela tomilengela toyeba ke ata moke oza na yango kanisa kona mosala ya nzambe kanisa kona basali ya nzambe po ntango biso tozali na internat directeur aza koloba bino botala bamisie na bino na motu ese motu ekondaka batalaka na libumu fo bokabilaka bamisie na bino awa na misio mpe soko okabili motu ekomi ngambo aloba koloba komi likambi na ye totalaka kamutu baka wana marge ekondaka te na yango bandeko na ngai litei na biso oyo ezali na biteni mibale tomisenjela toluka mpona kosala mosala ya nzambe atako toza na kondima okozala na kondima ezanga misala ntango oyo okangi maboko ozomona no moto azokokufa nzala yeyo ozomona likambo songolo yango oyo kasi mwayo osalisa eza te biso tu toza na baprobleme mais bamosusu akoka te kolia ye moko akoka te kokamata mwa ero kopasula yango kopesi enelo na kingani yo otikali na enelo wana ozokokamata mafuta osombi mafuta na yo ozotia na mwinda mosala moko te ezanga bénéfice misala nyonso tu eza na bénéfice bando oyebi koyamba buyambi ezali lifuti monene koyamba ndako na yo ezangaka mutu te soki omoni mutu na ndako na yo te okosepela te kasi yo olingi koyamba bato te neti bato olange bato na ndako bakoya na masumu bakoya na kindoki donke famille ekabwana neti biso bamosusu oboye natikala na mwana moko kaka ya mwasi mais tokabwana mwana kuna na olange mama na ya kuma olange donc ana telemi awa bino nde bandeko bino nde bandeko yakuma tata na ndenge nga nazali awa donc kaka mpe ndenge wana mpe nazali bandeko na nga mpe balingaka bangaka ngai te banda nazaki mokonzi misa okibokonzi osala boye mabe osala malamu mabe kibokonzi bandeko bino nde bandeko Alléluia. kuyamba eza na likambo moko ya monene kuyamba ekotisaka motu na lola koseka moto amasumu te parfois moto amasumu ye moto aza kuyamba yo tambila kokendela na eglise eza mondimi oyo oza na buyambi te okabaka te mosala na yo koyimayima okobongisa mafuta na yo ndenge nini oza na mafuta ya kotia na mwinda te yesu ntango akoya okokota na ye te ntango bakolobaki okende koluka mosali ya nzambe ya kobondela mpo na yo yesu kristo asi aye akoti ake ye omoniki basi wana bayaki bakutaki yesu kristo te yesu akangi porte ndenge totelemi awa soki bomoni ngai kubu na kati
Yesu Kristo ayelinga te soki na milengilaki te nakebi felo ou bien nakokenda lola kasi kundima ezanga misala nazali kuteya kasi naza na ngaya kokoka te nakenda kaka wapi na bifelo ou bien nakelola kasi kundima na nga ezanga misala mpo naza na moyambi te nayebisa bino paster moko na diakre na ye bayambaka te bakabaka te kaka bakabinaka bango ko paster wana na diakre na ye nzambi amonaka esalaka nzambi pasi comportement ya paster wana na diakre na ye mene ta bandimi bakoki kokekota na ndako na te akokolia na bango te paster donc nzambi azali komona pasi mokolo wana nzambi abengi baange na ye nyonso boyana naza na likambo bake oyo nalingi natinda moko na bino na se batuni kosala nini kolo boza komona paster wana na diakre na ye aza na buyambi te aza na buyambi te alingi kosalisa bato te alingi donc nayebi mosala na ye te nalingi kokenda komikilanga paster wana nani akokenda kuna na se nani akokenda kuna na se mais tango jo kokenda oyo akundima il faut komaki bosolo kutambula ekonga Seigneur Jésus-Christ ngana kotia mulili makasi na 18h mbule sa elingi beta makasi mpepe butu pe ekoti moko alobi ngai tinda ngai olingi na tiaki bosolo tiamaki bosolo ye wana 18h ekuki ale akiti akuti pe diakre na paster na ye paster na diakre na ye oui mbote olingi nini naza kokende na mboka oyo eza pembeni kasi tala mbula elingi kweya butu mpe eza kokota soki okokopesa ngai esika nalala otoli nga naza na esika kolalisa yo te nga na esika kolalisa yo te ya solo papa papa bongo yo pe abongo ye kutu alobi ndeko aza na esika te bongo nga nde diakle wana azongisa likambo te botikala malamu akei na ye nzambe akuni na lopango moko amoni bato misato bazomela masanga ali akoti avandi na kwe ya lopango bato wana mbula tosilisa mokino ke mbula baninga bavide yale babimi bakena bango bamoni mpe ye te ye mokolo ndako azokokotisa bakiti alingi asilisa amoni moto moko kefota kene na kwe ya lupango atala boye ake wana alobi papa mbote nini nazokende na mbuku oyo kuna ekasi tala mbula etala butu ekoti eza kokota sokoza na sika otiangata na mabele nalala lobi na tongo nakei na ngai papa yaka Alléluia ata wana basi sula ambiance akamati bosolo wana na ndako wo afandisi na mesa akamati biloko ya basi na batiaki atisa afunguli sani oyo aye atili ye sani na oyo wana yaye batilaki ye abi papa lia ndenge olingi abango yo nantana ndako na ngai moko leli nakolinga kolia na ngai kaka biloko nyonso tu ezali na ndako nakolia na ngai lia ala kei
alunguli biloko ezalaki na mbeto ale ake afunguli male ale akei bazwi bacouverture ya kitoko ya solosolo ake atambi na mbeto atamadi Yesu kolo atandi bien alobi ke papa soko osisi kolia oke kolala ntango asisi kolia yaka nalakisa yo akei mbeto papa yango oyo soko omoni ponge olala nga nalala mpe papa bongo yo ngai naza na ndako na ngai ta etoko na kotanda na ngai na salo nakolala ntongo ekotala na ngai yo okomema mbeto te okomema eloko moko te okokende na yo tolobi na ntongo alale ntongo etani alobi na ye merci akei azongine na lola nzambe alobi mission na nga accompli likambo oyo bato misato baza komona yango na pasteur na diacre na ye na sulare na mwasi tata wana basi ebele orgami sikoyo pasteur akomi malade akufi vere ngai nazaki pasteur tout droit ake na yesu alobi nayebi yo te ngai nazaki pasteur na mbuka boye nayebi yo te ote zila yo oza boyambi te yo pasteur oza na boyambi te ndenge nini kokota na lola Yesu ozinga nalakisa yo omoni kibosolo wana aza kotuna nani ngai olalisaki ye ote tala mokonzi na yo tala ye kuna kende kuna ye wana nde azangi boyambi yo moko ozangi boyambi mokonzi na yo ye wana kuna satana mpe alobi yaka ntango azwi ele kuba bambienga kuna mpe diakle maladi diakle lisusu vele nga nazaki diakle akuma mpa ya yesu alobi ke vai wapi diakle na yo kasi nga nazaki diakle tala oza komona motu wana olobaki nini oyo naza esika kolalisa ye kutu ye moko mokonzi kutu aza na place te bongo ngai bozangi kondima boza basali bozangi biyambi ale landa mokonzi na yo na bifelo sika kendaki ale poligami wana sular ye wana aza koya ye kakufi sular aza koya ye mbala moko atali na yo kota na bifelo yesu alobi yaka mwana yaka abi ngai naza moto ya masumu ngai naza porgami basi sular nakokoya pembeni na yo te moto ya masumu ke yaka aye alakisi omoni tala makambo osalaki oyebi moto yo oyambaki kote oyambaki ange ya nzambe amen alleluya ntango yesu akoya eske akokuta yo ya kokuka eske okokota na ye alleluya tosuki wana na ngongo oyo tokomi na yango sikoyo tozali kozila mwana pate alleluya etikali basemene mpona mwana pate aya ndeko ofungoli motema na yo okolisi yango mpona oyamba mwana pate eske oza na mwinda eza na mafuta nini obongisi mpona oyambela mwana pate maboko pamba banduenga wana ntango bayaki na nini bayaki na makabu wola diba na 1000 bayaki na makabu yo eloko nini obongisili nzambe na yo eloko nini obongisili mwana nzambe aza kobotama tala te aza koya okozala lokola basi mitano wana obongisili yesu nini okoyambela ye ndenge nini kaka boye eloko moko te motema mbindu fungula motema mpo oyamba mwana nzambe fungula
motema mpo yamba mwana nzambe kobusana te makambo na yo oyo ya solosolo kopesa na mwana nzambe azali kolia pamba te mwana nzambe kaka ye wana mpe mpo nabandilaki na ndenge ayaki akoyela naza kosukisela na ndenge mikolo ya lelo oyo tala lobi naza kolanda na radio bokende na briko soki briko bakado ebele bosomba mpona fete ya noel eyo sikoyo eloko nini obongisi mpona oyambela mwana nzambe azali kolia eske obongisi motema na yo mpona oyamba yesu kristo mwana aza kobotama obongisi motema na yo eske nini obongisi mpona ozelela oyambela mwana aza koya obongisi nini obongisi combien na 12 apotre sikoyo nayebi te oui kaka nasuka sanza oyo nasuka sanza kaka nakanisi limasi kaka oyo nakanisi benda bika mpona kozongisa matondi sikoyo yo na ngai tobongisi nini tokoyambela mwana pate azali kobotama le 25 décembre nga na yo tobongisi nini eske tokozala lokola basi wana mitano babongisaki minda na bango te bazali kokenda kosambela bazalaki bandimi lokola ngai na yo me kondima ezangaki misala batikalaki libanda yo mpe lelo yo ngai na yo tokoyamba yesu kristo mwana pate azali kobotama na beteleme tobongisi mitema na biso eske tobongisi ye nini ntango tofungula mitema na biso toyamba mwana nzambe abotama na kati na biso ntango liloba eza kosakolama okotisa yango na kati na motema na yo obomba yango ososola osalela mpe yango ezali teke ntango yo okumi na libanda kuna obwaki yango badi maniati yango ngai mbala ebele natunaka na botanike ndiko bateni nabusani okenda kosala nini nakendaki kasi naye me okenda kosala nini yebisanga batei nini nabosani buta mosusu batani na esika bongo batani na esika boye application na yango ezaki nini nayebi te kabine bokenda kosala nga ndako nzambe malama kutu ovanda ngai na bapasi tozali komona awa boye mama ayaki kotala ngai ayokaki naza na pasi abi mama lobi ezali yenga mama ta pasi ndenge ozomona boye nazomona ndenge ozokomona pasi mpo kotambola mama yaka ta liloba ya suku oyoka koya nayaki nayebi te soki asupaki makambo boni nayebi te kasi oyo memi ngai ya suka ngai nayaki esalangaki lelo maso tosalaka lokuta tobukaka ndenge mpe totongaka nangai mpe maso tosalaka kindumba koyiba makambo ndenge na ndenge mpe toyibaka nzambe oyebi likambo oyibaka nzambe oza na yo na yango oza kobatika moto aza komona pasi mozo obatika toyibaka nzambe boyebaka likambo toyiba ngai ntango nazaka kala naza kosala ndenge nini namelaka biere nangale wana primus nabanda komela te yango mwana paster nanga komela nanga te mobali na ngai kaka modele wana sula alobi nanga mema sele kaka bino koka yo kuna na monga ye mosalaka ndenge yoko kotraite likambo yaka tokenda na tokei na nganda moko banani bazali ngabi mibali na mibali baza kosala nazomona bazosolola kaka nini eza na mesana masana omoni basi ya te bakosolola makambo ya minene na vere masana nali kosomba so bakokana meta mme bandeko nanga nabikisi bato mingi na mosala naza kosala na monga lelo nabikisi bato mingi Marcelo omoni bato wana lieutenant intel
balingi basala yango eske kokosa to te mpona otelemi na kosala nini na kosomba biloko na bengisi bato wana ya bwana wana na soki masanga na bongisi mwa envelope kaka mpo kobikisa bato wana nasali makambo minene mpo na likambo wana mobali na ngai alakisaki ngai boyambi nalakisi yango bato ebele nasalisi bato ebele mpo na koyamba mpo na kokaba mpo na kosalisa ntango ata bandeko ngai nayebi te mama na nga mpe azolobana marusele bozali kokola ntango bokoya kobalaka basi mingi bakapela soki bamoni mopaya abumbi biloko na siabete okela marusele mama elombe mobali bateyaka biloko ebele otondisi biso mpai na biso osana mobali na mwa kibakuli ya mobali mama aza kosala ndenge nini soki ateli tata biloko parfo mopaya ye tata kolia na mopaya wana ifo abomba biso mwa biloko akote abombi donc tata bale na mopaya soki tata amoni ke pourquoi alingi akanala tata nkenge efili defisi ilingi efe wele fe tolaba na mese toleli ndonga